Ok. Ya tete solo ba Davina, il faut. Nasenga pardon. Asenga pardon. Azo obligé ye. Il faut. Je ne sais pas. Bato batanga mingi. Baebi moya. Il faut. Voilà. Iyo zo ya ko ba Davina senga pardon ya tete. Est-ce que tu as la rétroviseur ya sortie médiatique ya moi na yo? Voilà, très bien. Bino bozolo ba nini ke Davina alobi mamu te ka botaka te Davina alobi boye boye la biso bana to bana ko senga vidéo jusqu'à présent vidéo bimaka te. Mais bino boye na ba langage moko bo eza so yo ki ba langage ane ko sala mutema pasi. Ya tete mwana no vraiment za na qualité ya kovanda oyo belva salela bino. Ozolo bapeke est-ce que ngana kena ko sa lolombo o sa lolombo koyo awangana o sa lolombo ngolo bake makasi boye ngolo bake na enveloppe kaki obosani mena mameju meshamamenu makilo makila mino nanga obosani vraiment oye mono azana na lipapa malonga te mutumo mazoya na fomi otali biloko alati boleli vraiment ezaki msumu wa butu bolenga bitonga etanula te kende ya so mono na moyi boko okima siko kezwa belinda kando ka beli papa mama no mokuta na lipapa te vraiment iyo zolo banini ke nani oyo Davina ko senga pardon bato baza mieux placé ba ko senga pardon oyo ya tete zaki mieux placé ko loba na bango eza mo anona dati voilà. Abiso na lobby boloba ki na fanatique anaza au milieu du village. Aza au milieu du village comédien. Aza au milieu banayo. Aza au milieu du village te. Soka zaki au milieu du village eloka liboso langage oya loba ki ya liboso. Abi mama na Davina zoka mama na Davina aza na souci na chama belé na comportement Davina aza ingrate pas et pas vieille Silas. Vieille Silas akundela Davina mama. C'est Davina naza abakukite awa naza ni contre ni pour na au milieu du village si tout ça rappelle analyse en ya batomaye les ça analyse batomaye les analyse intellectuel yo zo ba mo oye na TV obimise biso carnet de loyer otie biso obi maman même sa carnet de loyer si la fout à $1200. OK na GB mais bon boyi a fout à $1200 na bango azaka pa na non bato binda kasi la bazo binda kasi a fout à comme ça mo na mabe a fout à ndako $1200. OK comme si moi mabe si la oya 1900 so qui compte si la oya so 1900 nini il y a si il y a 2000 autres ça on les noter c'est ça. Comment peut mutu mususu azo se réserver na ye aboine ko za entourage na batu ba ma mebele se réserver pour ébimiter ma batute bato e mo ka fana ba mona nde bazala ami benda na ye mais pourquoi li banga ngo chaque jour ka epana pourquoi li sur le plan pas d'être moral to que non pe logique ne ka to obliga ba pièce contre pièce Davina na mam Sicila na ko za ba d'être moral muninga ok non mais yo ba d'être moral parce que yo bimaki nga na moni pas monter ma vidéo mon côté assis les qui ya wake a sepela Davina na matanga tata na biso a contribuer ki $1000 c'est ça na moni ngote mais yo za na vidéo zo sepela que si la matanga maman abina sunga ki yo akundeli yo maman non zo ingrate maman non na morga na regretter c'est na otamu autos soins sérieux non oyo kopesa pe ke Davina yo ozoya koloba pe est-ce que yo pesa vie Silas $1000 ta place maman moko ya sa manière na matanga papa na ye la place aux ali vraiment la place aux hôtels mais oza ko se rendre compte que mwana na yonde aza mwana soni mwana na lobi ke belvi ata mwana li chombe na libumuna bacha belvi te voilà bacha ye yo bota mwana soni belvi ko bota mwana loka mwana ota belvi so ka boti mwana loka mwana no sabrina wana ngana banolela ka nzambe po no pesi belvi loka boye nzambe o pesi belvi loka boye po na nini azeli ma dangereuse ya mwana mabe mwana soni malo pangu mama mkolo wana pito azana mupali na ye voilà mama mkolo wana na bana na ye kitoko lo wanga bo na hata kitoko wana so papa kitoko suki na kitoko bilama na kitoko OK bino siko ba mikie wana boko so saba fetus te na mama
Wako zote ba? Fœtus. OK. Fœtus c'est moi ali chombe. Akata voilà. Na français. OK. Mwana mabe mwana soni ye na bata sécurité efomi bazwaki kana toilette. Eh, na sécurité. Yo na oloba na yo. Tala ta mwana soni yo mwana libebi aoki sa famille soni. Telle mère telle fille. Voilà. Ozomona yo mono mama soni comportement mabe. Ya ko expliquer biso makambo oyo bana bengo dadi o bana sani. Bana benga na dadi. Bana benga dadi ko? Tika boye. Bomba obakela ngo ka baninga poanini. Bakosa ka batute. Ya. Yebe dadi makasi. OK. Bana bengo dadi. Bana bengo dadi. Mais yo ka ya baninga ndongo sembola ngo maseke. Oya via mona no moka salite kuto mona ngote. Yo za ko tia olobi de mer nyenga za zoba ya tete la logique des choses. To vandisa yo to vandisa de mer zoba na. Zoba ya. To vandisa de mer nyenga to ke na bana teto yena mana yo moko na mama. Po yo to sa banaliza bata mayele. Biso siko bata zoba to ye. Po yo mutamayele biso bazoba to yesu ko tozi mutazoba de mer na yo mutamayele bafantsa bino zoba nani te zoba ye. Même parole de Dieu éduque à battre. Té, il faut le cas de délivrance. Il faut le cas de délivrance. Non, le prophète nous ngamona sengelo. Ngamona sengelo. Et puis les abato belé ba na besoin de délivrance d'église. Mais bango le roi tomba kenda en église. Bakenda ka kofunda bandeko mususu papa nga naza très combattu papa nga na sko pasteur osela keka prière en fonction ba problème azo présenter pasteur azui terre olandela ye kati na ete azo nga ko sesa ke ba prière en fonction ba problème azo présenter okenda ka ofunda bat est-ce que prophète asa tikala concentrer 2 secondes atalope on dit non mona oti prophète ana contrôler oti prophète wana a contrôler oti Thérèse on comprend pas na tout final imbécile on na robeta donc moi na non na vie a go fonga munoko lobi pe na mama mo ya théâtre to ya mo ya théâtre na obeto muto benga ke lesbienne ezay belle vue Thérèse oka soniko e soni fo yo kango e nga place to na ki soni mama ya ajo bilo abo na TV e kizengi yo OK. Oh kizengi yo non non kama solo ke bitanga soyi OK. ya po ba propos alobi kota la soboye de mer nyenga tange atalisi batu le compte pamela tala tozaka na kolo batozaka ba vie ya batu tozaka na ba vie na ndenge belé vie mususu to koza na vie mususu lelo koza ke 25 ans nanga Voilà. Et si Belingate. Mais na 27 ans, na 28 ans, na 30 ans, oui, et Bongelinga. Voilà, parce que 35 ans, 2024, toza yango toza na 2026, c'était hein. Normalement. Pour faut changer, ouais. Ceux qui 35 ans na zuité, mais pas na 45 ans na kozwa c'est ça. Demain nyanga talisi batu. Na 27 ans ya Davina. Na 27 ans avec Silas, deux personnes différentes. Côté kuna vie Silas abane ko dépend non pas papa na maman. Davina azada pourtant boyo finga Davina balana na indien sila na likangu ya mundele oto ebite soka obalaka ye mais Davina na mobali ya indien abala ye donc Davina na vie aussi la zara na ngote na âge na ye mutu obo ridiculiser et asila tu ya Davina donc bino nde boa bino bokasi boa mayele bokanisi boza mayele au point boyo bundela sila na mutu aza mwana mukie lelo sila na Davina so basali challenge à part succès si l'hôtel misa nini face à Davina na maman Davina azada femme mariée mais Zouma lobi ke tango bino bo sala comparaison ya Davina 25 ans ya Davina na 25 ans ya vie Silas azaki mwana patron parce que bana otambo wana mituka papa est-ce que le papa zoba zuma mutu munelo kwa pina ya diru zelana na lobana yo bandela na oki bientôt obinini mutu munelo kwa pina diru na bana yo diru eza mutuka bapina muneno aba remorque wana bipine
na banana elo moko boye ya lobi ke 25 ans ya sisi abana ko rouler na mituka batata na théâtre to mona kango te ndenge nini ko to mona ka da Fatou Miracle ya da na mituka na ye ya zalaka wapi na mituka ye tango ya bana ko tempo da 25 aza déjà na monde ya comédie kala bana théâtre kala 25 aza déjà na monde ya comédie ayaka na mutuka te pona nini po muto ya na mutuka na bango nyonso Fatou Miracle wa luna si afinga eseke aza suna valeur te so yeba na mike no so bakoma ofinga ye Davina oloba na bino alobi adefisa sila mutuka eloko sila tikala osalela yete bo kanisaka Davina kosi bino boyebi sila botala ke na TV ebe toyebi yo salo kuta Zuma polo kuta mabe vraiment yo kanzo buba biso buba biso te ona seri wana za lubuma ako mema porteur auta pepe ozomona tozwi 27 ans ya Davina Apwa femme mariée voilà mère de 2 enfants Davina mwasi indien maman lopango maman tout est accompli toye kozwa ya sisi chez les parents sisi toye na 55 ans na bango na 55 ans Davina mwasa libala vraiment madame indienne maman lopango maman na jeep maman tout accompli maman ya voyage femme mariée mère de 2 enfants toye siko kozwa ya sisi likangwa mundele musu akobalaka ete loba ta petit chéri likango esone mabe likango mundele ya sisi likango mundele mwana zate ya mundi oyaya voilà mundibu mwana zate likango mundibu mutuka ezate lopango ezate ba découvert na ngai na bayebisi nga keti lelo azalaka chez les parents ozomona tala siko balingi ba jongle biso ngaza vie nanga commissionnaire vie nanga commissionnaire abenga lobby abinanga ye petit nanga toza kuti na sita c'est pas la tseke keve na lingi su ba koto te na lingi na zonga nanga ba koto ba lingwala ba bon marché na bisinga binanga si eza na lupango moko awa ba oteka na sitas na bina sitas kota ba njora abi tout près kaka ya banzora ba pembeni wana kaka ngai wana pa banana ngwana okutu fi nga sala théâtre bona bonga bien bon ndena ya koza source information eza lupanga ba vie Silas ba oteka parce que vie Silas alinga ke somba appartement na poto na bandeko na ye ba yokani asoma appartement na poto ba teki awa alo basiko mundibu wana mutasa na sombeli ye bokosa biso te nga na zwaka soki mundibu kutu ye moka somba te bongo sombela ye nga na zwaka information na source tete pourquoi mutu ana makambu te zana biso le mobo obi mère na biso Mimi Chikeva molimo epima na kimia mère apezaka makasi pembe na président ya président maman président Ali Ipupa Mile Cheke la mère de Cheke Mimi Chikeva mais Davina zaka na actualité voilà Davina on n'aime pas le pays comme ça non yebisa yo mutu apezaka te Davina mutu apezaka te 2 mois Davina kanga internet 2 mois non ya tremble nga te vraiment oko intimide ngai te nga ba intimidaka ngai te nga na yaka na zwaka information na source ozomona alinga siko ke neti o mundibu wana asombeli nga lupango asombeli nga appartement na poto nzoka lokuta nzoka lupango ya sitas nde ezotekama baopesa ye mbongo ndambu yango abaki eluka ata mwa eloko ne mwa $20 na nini na France ça muta trafic et maman tant le tobimi songo na poisson boko sabatu ezate voilà merci beaucoup moi yoko sabatu ezate parce que awa vérité nde makambu Jean akangi internet 2 mois et bon siko vie Silas botie wapi tala ne bokomisi Davina anniversaire à vie Silas ya tete kemba na yo okoyoka soni na mo bino ne kumani ngai sona loka bango mena oka soni
badavina bababola bango lokande bababola bekumani te na baetete te baetete bababola bango ya kobabola ya kotokisa ya koyita ya kotumba na baforme nyonso ozomona soki bamona mwana moko ya mokie boye davina mono bababola te me ene ayemba moko abala ye ole bolukela ta ya sisi bomona ta mundele wana bauniforme yango wana kami te so tie na mai ekomi okatana bana boso bauniforme libala te ewumeli makasi si lelo na ndako 2 ans me bozoyaka kaka kotuka motu alalaka na mobali ne na mbeto voilà chaque jour ntongo midi pourquoi fo mona baso batule fo mona kaka baso balingami baninga bazala mibali na bango te na bandako bayaki akoketi na bote image libala esili ya tete alobi ke mpo na nini te koketi bamatiaki eminatira awa alobaki te davina ya oloba mpo na nini kisi binoke nga na makoko te nga oye na ye voilà oye toye mpo eza biso sorti médiatique nini na mabe oyo davina alobaki wana vraiment sorti médiatique ya mabe nini oyo davina alobi mona bato asali sorti médiatique nini na mabe soki moto azoreconnaître valeur ya motu alobi ke mwana mwasi azomérite face ata ministre esui bino place nini mais bino mpe bokende luka place nini so bokotia ye sisi gourgoumese soki bourgoumese ya kalamu botie ye mpo neti ngai nayebi belvi ndenge aza bongo aza ambassadeur de la paix ambassadrice nyonso tuka ndenge moko nayebi aza ministre ya défense nayebi belve aza première dame na biso na mokili na biso famille libota na bino mpe bokeluka na mokili na bino so bokotia sisi nani naturellement cette fille elle est belle financièrement elle est équilibrée pour on a respecté ba foot arabato botaka armes et guerre regardez tous les acteurs qui ont joué OK après tous ces acteurs là ont été très bien payés mais bino bolibo combattre Moutouana mais pourquoi vous faites ça au fait je le dis sans complaisance et je fais pas des émissions moi et peut-être que je fais pas mais je le dis botsika kimote mamabe parce que bato bo combattre c'est des Congolais c'est nous que vous combattez quand vous combattez Bellevue c'est nous les artistes que vous combattez faut arrêter en tout cas arrêter d'insulter cette dame parce que elle contribue beaucoup elle contribue beaucoup ma chérie attends que je finisse ce message c'est très important arrêtez moi je parle sans complaisance nana et loko ya ko gagner na sima el kambote donc na kokoza pe mukala te pondé singa na zabe nana temps yo za mukala te donc si c'est moi qui le dis alors prenez ça en considération d'accord je le dis pas par intérêt ou quoi que ce soit. Je peux ou ne pas tourner aujourd'hui ou demain, mais je parle pour mes confrères, pour mes consoeurs, pour mes collègues. Arrêtez, arrêtez, moi c'est un problème parce que tu as évité lobby peut bien sûr n'a déstabiliser après biso aux victimes, tu as la famille au babi kanasi ma famille libota. Combien des enfants qui étudient grâce à cette femme là. Mais nous sommes fingés. Nous on est des Congolais en fait. C'est nos familles congolaises. Bon bondis, qui bondis ça tout bondis ça biso bondis ça biso acteurs moi si on a produire tout le temps et nous nos familles envie de ça envie pour te soutenir yebino bozo ko botika complaisance d'accord ba meilleur ça c'est même pas un sujet il y a des meilleurs il y a des tout ce que vous voulez il y en a mais en termes de production en termes de soutenir les artistes parce que soutenir les artistes cette fille là quand elle te met dans son tournage tu mets la provision de 1 mois à la maison elle soutient l'art normalement il y a une phase à un des ministres excusez-moi je suis pas là pour dire contredire ministre au hasard ou quoi mais en tout cas vraiment au hasard en tout cas ça n'a pas critère la personne là, en tout cas ces dames là elles méritent d'accord elle a voice oyo après tozonga na sima parce que voice oyo eza question na poser mbala moko o répondre nga parce que bato ebele bakoma oya na internet na semblant ofingaki olobaki ba n'importe quoi lelo okoma okumisa mutu wana na sentiment na semblant to tiana voice oyo eza ka question eza pe question na poser o répondre nga mbala moto yoka. Regardez ce qui va se passer ici. Le moyen de cause à confirmer que oui, silence en bas moutouté. Les questions silence en bas moutouté. Le moyen de cause à confirmer que oui, silence en bas moutouté. Les questions silence en bas moutouté. Voilà. Toyo qui voit ces zoom à moutazolo baboye impression na weza nini? Bien que ça. Bien que ça. Combien de songs ça? Bien que ça. Pamela Zongi ça. Ce qui va se passer ici. Voilà. Le moyen de cause à confirmer que oui, silence en bas moutouté. Les questions silence en bas moutouté. Et le moyen de cause à confirmer que oui, silence en bas moutouté. Voilà. Zouma. Voilà. Zouma.
wapi Zuma Zuma oza motema mabe leke tu anzama mutu te. Regardez ce qui va se passer ici. Regardez ce qui va se passer ici. Et aux autres moyens de côté confrère que oui silanzambe silanzamba mutute. Les que tu silanzamba mutute. Et aux autres moyens de côté confrère que oui silanzambe silanzamba mutute. Les que tu silanzamba mutute. Leke tu anzama mutute. anzama mutute. Anzama mutute. Obiga memela Belleville saki. Si. Memela la patron makasi. Si toyebi. Mwana mobali oyo ya piatoro ya ngoto bobo. Aye na ba sortie médiatique ya lokuta lobi turo penza fo Belleville kangisanga. Zuma za na posa Belleville kangisa. Okozela ngo moni koko na kokololo na bino oyo babota ba parana na oti ba kolamuka. Ba yeli suna mokili. Baboti ba mama na bino, ba mama na bino baboti bino. Belleville otikala o kangisa yo na vi na yete. Siko nyonso wana esalo bongo Zuma. Makala moto likola mituna ona mbonga Belleville apesa okenda ko bala mwasi na sali ya bibembe. Mama Zuma. Zuma beti singa mutu posa na longo ya periki. Na buaka po mutu dege betelinga. Zuma oza muta lokuta Vraiment. Zuma wana mungongo na yo. Ya ye lekechu. Ya sisi ya nzamba mutu te. Voilà. Mama Belleville. Ils ont des preuves. OK. Ils ont fin du monde. OK. Zuma, prépare-toi. Jésus revient bientôt. Bientôt. Zuma, za mutalokuta. Voilà. Zuma, na biloko yo loba. Est-ce que biloko vidéo moi demain à Bolkozala? Jamais. N'indimité. Nandimi on te pesa ta mokete. Pas pena la vidéo moko boya wa. Ba réseau bon de la mère a mémé na kingakati. Wapi na nini na sous les palmiers na baobabo so na sulutani. OK. Regardez ce qui va se passer ici. Regardez ce qui va se passer ici. Et aux autres moyens de côté confrère que oui silanzambe silanzamba mutute. Les que tu silanzamba mutute. Et aux autres moyens de côté confrère que oui silanzambe silanzamba mutute. Les que tu silanzamba mutute. Regardez ce qui va se passer ici. Belleville la patrona. De Rolanga moi si geste au sali et prouver que Olinga Bisso. Merci beaucoup. Merci vraiment. Belleville la patrona. De Rolanga moi si geste au sali et prouver que Olinga Bisso. Merci beaucoup. Merci vraiment. Et aux autres moyens de côté confrère que oui silanzamba mutute. Les que tu silanzamba mutute. On ne peut pas confier à des bêtises au bénéfice de l'ensemble pour l'instant comédien pour créer trouble, pour créer moto.
Voilà, bonjour, bonsoir, babonné na biso nyonso ya kilelo na Faustin Ngombo télévision. En tout cas, émission o bokozongo na kilelo na Faustin Ngombo télévision, bokozongo pe na mwana suka ya famille Libota chez Bianca Zanga. Merci beaucoup na famille Libota Mobimba, famille Libota Oye, famille Libota toujours en avant, famille Libota to lakisa bango to leka bango nebele, mingi to consommer kaka film na biso na kombo ya Simé. Film oyo vraiment te na olinga vraiment na loba mingi te to kendeka na Belle télévision kuna na Belle Vie télévision to kende ko découvrir Simé elingo loba nini. Botala bacteur na actrice nyonso ba jouer kuna na mama Belleville yemo ne ayo botola Aziz Alibala. En tout cas film eke kitoko. Mama Belleville kandila patrona Aidika Kamas parce que ba film nyonso akomaka mutu nyonso atiraka leçon na kati ya film wana to consommer ngo vraiment mingi ekozala kitoko makasi pona bateau nyonso balingaka Bel Air production pona famille Libota Mobimba tozala focus na film na biso. Na profité ko pesa mbote nanga papa Faustin Ngombo de Bruxelles, maman BBCG, la maman qui dérange, regarde Ngo ma garçon Paris. Jean Nimbo son à 4 France, Mayaya chérie, je te salue aussi. Et pourquoi pas à Nicole Makalou, moi si à bébé, Nicole Makalou, moi si à bébé. Et pourquoi pas à mon oncle Gilles Kapende, père doublé, na mère doublée, Frida Koni, Kanakati à Bruxelles, wana, bambote na bino ebele, mbote nanga pe lisusu et pas bijou en bas. Christelle Seka, je te salue aussi. Papa sa mon concours le nécessaire. Le vraiment na plateau nanga na zanga mokote na zana mwana suka ya famille Libota na kombo ya Bianca Zanga to mekana ko solo mo makamozo le kan internet to mekape ko développer moi film na biso 4e épisode ndenge kota ki vraiment film eleki ndenge nini Bianca Zanga enoki sokoza parole mon nanga ifongoli nanga plateau na yamba Bianca Zanga. Bianca bonjour, bonne santé. Oui, Pamela Matondo, santé bien, Nangolu Atatanza Komba, donc apesi makasi abateli, nzamba za lokumu parce que na makasi na biso te na ngolu na ye na grâce na ye vraiment ndi ya bombi biso. Merci beaucoup na communauté ya famille Libota Mobimba. Là je vois Belinda Kandi, Belle Vie télévision, maman Morote Arai Goshi, Poutine de l'écriture, maman le Karabangonio surtout vraiment. Merci beaucoup à Dongole Sanzamba Versas, Odette Lesa maman na Leslie. Un grand merci à Niki Lesa, Mifi Lesa Moté, ma papi, Urène qui a l'outa Moté, ma Richard. Merci à toi, Nadine qui a l'outa, Jocelyne qui a l'outa, Karine Zanga, Patricia Branco, Agence Ezamoko, Adage Lubanza de Turquie, Luanda, Paris. Et pas ma plus grosse mengo qui pas bien dans les lits. Ok, donc les Adage Sola, tellement qui toko donc, Liban la bino rose mengo comme ça. En tout cas, merci beaucoup na Bibi Chumussamba Ipoupa décoration, le roi célèbre Christian Ngoma et bon séjour à toi Mami Tadina ici à Kinshasa, vraiment de bon séjour à toi. Merci beaucoup na Lama ma chérie à moi aussi, maman José Lussadissou, maman Aniba Super, maman Annie Ngoya Mputu, maman Sakina la grande H, maman Gina Mabiala, papa Godard Eliko, papa Alengi, maman Germaine Mbidi, maman Teno vraiment yango wana et maman Gina Mabiala. Merci à Dupine merci à Enoch Luzolo, papa na Victoria, mon star, joyeux anniversaire à Enoch Luzolo, vraiment. Voilà, merci beaucoup, joyeux anniversaire à mon caméraman, so bo muninga na bilili boye, ezala grâce na Enoch Luzolo, papa na Victoria, mon star to sala kaka, musala nde to yokana ki ba joyeux anniversaire, que du bonheur, prospérité, longue vie, nyonso ya malamu nzambe abakisa likolo na yo. Tout ça la paix musala na biso qui toko. Merci beaucoup Bianca Zanga, famille Libota, film na biso ya sika toko Simé, voilà Simé aux yeux ndenge ni film Simé oyo. Nga vraiment film ya Simé oyo d'abord on qui pose sa classe. Voilà. Makasi pour sa classe makasi. On comprend non. Pour ça aux de la classe franchement. Donc vraiment pour sa classe. Parce que Belle Vie qu'on dit à Hôtel Sabiso, comment Rosala? Voilà. N'a pas Nathalie Coupa. La présidente de la coach. Coach. Ba finga na bango makolo. Ah, président d'accord. Ba finga na bango mandef.
bango ndambo bakokanika te biso kaka nani président d'Acosta bakokanika te président oleki bango respiration bofezaka d'accord si yaya tala kuna Maria na coupé voilà voilà assumé nana za koassume na filme oyo tala président Gesho na va président Gesho prof en tout cas c'est na Sylvie Eseke masukana mutu aboma ngai lokola chicha pie wazate nzambe tonton pe en tout cas famille bota oyo kozaka poutine na Karine ya Mado abomi ngai Karine ya Mado lela abomi ngai Karine ni forme ya munene bo en tout cas Ronel Kosi en tout cas bana classe nyonso en tout cas te merci parce que bozo like ça le meilleur na bino na bella production et na moni pe Presley wana vraiment donc en tout cas famille bota Maman Ziza to soutenir Kabela en tout cas total la film bébé sempo ya lobaki yango habito ko tu pe film bo na butu to la muki pe na tongo to bébé 50 60 ka ezapeka honneur da en tout cas bébé sempo Maman bébé sempo yango ya ni makwakala yango yo nzapo to pesa na ba idée ça la bien so ba idée ya batama les boye voilà ya ni makwakala ya vraiment yango yo to kozela kaka promesse anima kwakala moi ça anima kwakala prometaki yo maman ninga na oyoka pe zuwe po anika bianka kaka ngate mama anima kwakala mutatiki batu wana kuna na défaut anima kwakala te vraiment famille bota toujours to consommer vraiment film na biso assumé to kozala jamais déçu voilà merci beaucoup to consommer vraiment mingi film na biso vraiment to yaka na ko sa ba promotion ya ba film na biso to ka boteni biso rigueur te to wana balabala yango boyoka mo ba musique mitukezo leka ba moto to wana choite to wana Congo to tambola nango ka boye bianka lelo makambo ezo bima ebele ba sortie médiatique ezoya ekiti emati question non nalingi na poser yango tanke mutama yele bianka na kofinga mutu ke na kobeta yo o aza mukolo aza mama kokobota yo na kobeta yo na oya lobi ke zoba ya mama na bino nani afingi te question wana on a poser yango d'abord mutu alobi na osimba mama na nzoto c'est grave voilà parce que moi na mutu so asimbi mama na nzoto ça de malédiction po na ko tenir tout le monde a beaucoup plus maman bisa correct maman po no sali boyeko voilà na lobby mais na jurté maintenant comme à niveau que na ko beto te wana vraiment na mono ka boye na ça pèse voilà ils ont pesé omoni Pamela elo omona loba Pamela Matondo avant longola epoti na lisu na yo na lisu mninga plutôt bana ko longola epoti na lisu na yo ya tete ba justement zo sala nga nazo kele souci oui quel souci franchement nga nazo kele souci na yo kele mawa ya tete c'est comme ça on dirait zo comprendre te lo ko sala voilà c'est comme ça zo yeba te makamba olinga sala to makamba olinga loba a comprendre ngote a loba deux choses différentes ya tete zo loba Davina il faut na senga pardon azo obligé ye il faut je ne sais pas bato batanga mingi bayebi moya il faut voilà Yozoya kolbaka Davina senga pardon ya tete est-ce que tala rétroviseur ya sortie médiatique ya mwana yo voilà très bien bino bozolo ba nini ke Davina alobi mamu te ka bota kate Davina alobi boye boye la biso bana to bana ko senga vidéo jusqu'à présent vidéo bimarate mais bino boye na ba langage moko bo eza so yoki ba langage ane ko sala mutema pasi ya tete mwana no vraiment za na qualité ya kovanda oyo belva salela bino ozoloba peke est-ce que ngana kenda kosala lolombo osala lolombo koyo awangana osala lolombo ntango oloba ke na enveloppe akaki obosani
mena mameju Mashamume. mesha mamenu Mashamume. makila makila mino nanga obosani lolembo sana mwana na yo est-ce que mwana no vraiment za na monopole ozali papa kabela belle vie Vraiment. oye mona azana na lipapa malonga te mutu mazoya na efomi otali biloko alati boleli Vraiment. ezalaki mosumu ya butu bolensenga bitongo etanilo ate kende yaso omoni na moi boko okima sikoyo okezwa belinda kando kabeli lipapa mama no mokutana na lipapa te Vraiment. yo ozoloba nini ke nani oyo davina kosenga pardon bato baza mie place bakosenga pardon oyo ya tete ozalaki mie place ya koloba na bango eza mwana na dati Voilà. Abiso na lobby boloba ki na fanatique naza au milieu du village. Aza au milieu du village comédien. Aza au milieu banayo. Aza au milieu du village te. Soka zaki au milieu du village eloka liboso langage oya lobaki ya liboso. Abi mama na Davina zoka mama na Davina aza na souci na chambre belé na comportement Davina aza ingrate pas et pas vieille Silas. Vieille Silas akunela Davina mama. Sois sérieux, non? Oyo repesa pe ke Davina yo ozoya koloba pe est-ce que yo pesa vie Silas $1000 ta place maman moko ya sa manière na matanga papa na ye ta la place ozali vraiment ta la place ozotelema oza ko se rendre compte que mwana na yo nde aza mwana soni mwana na lobi ke belvi ata mwana li chombe na libumuna bacha belvi te voilà bacha ye yo bota mwana soni belvi ko bota mwana loka mwana ota belvi soka boti mwana loka mwana no sabrina wana ngana banolela ka nzambe po no pesi belvi loka boye nzambe opesi belvi loka boye po na nini azeli ma dangereuse ya mwana mabe mwana soni OK mwana mabe mwana soni ye na bata sécurité efomi bazwaki kana toilette na sécurité yo na oloba na yo tala ta mwana soni yo mwana libebi aokisa famille soni telle mère telle fille voilà ozomona yo mona mama soni comportement mabe ya ko expliquer biso makambo oyo bana bengo dadi obana sani bana bengo dadi ko tika boye bomba obakela ngo ka baninga po anini baposaka bato te yaya ye mpe dadi makasi bano bengo dadi ti bano bengo dadi me yo yoka ya baninga ndongo osembola yango maseke oyo via mwana no moko asali te kuta omona yango te yo oza kotia olobi demer nienge aza zoba ya tete la logique des choses tovandisa yo tovandisa demer zoba nani zoba ye tovandisa demer nienge tokende na bana te toye nanu mana yo moko nanu mama mpo yo tosala baanalyse ya bata mayele biso sikoyo bata zoba toye oyo muta mayele biso bazoba toye sikoyo tozwi muta zoba demer na yo muta mayele bafandisa bino zoba nani zoba ye kizengi yo kizengi yo nano banakamba solo bitanga soyi yaya mpo bapropos alobi kotala swa boye demer nianga tange atalisi bato le pamela tala tozaka na koloba tozaka bavi ya bato tozaka na bavi na ndenge ebele vi mususu tokozala na vi mususu lelo kozala ke 25 ans na nga voilà esimbeli nga te mais na 27 ans na 28 ans na nga to na 30 ans na nga ebongeli nga soki 35 ans 24 toza yango toza na 2026 te normalement soki 35 ans na nga nazwi te mais yebaka na 45 ans na nga nakozwa c'est ça demi onianga talisi bato na 27 ans ya Davina na 27 ans avec Silas deux personnes différentes côté kuna vie Silas abane ko dépend non pas papa na maman Davina aza da femme mariée mais Zouma lobi ke tango bino bo sala comparaison ya Davina 25 ans ya Davina na 25 ans ya vie Silas azaki mwana patron parce que bana tambo wana mituka papa est-ce que le papa zoba Zuma mutu munelo kwa pina ya diru zelana na lobana yo bandela na oki bientôt obinini mutu munelo kwa pina diru na bana yo diru eza mutuka bapina muneno aba remorque wana dipine
na banana elo moko boye ya lobi ke 25 ans ya sisi abana ko rouler na mituka batata na théâtre to mona kango te ndenge nini ko to mona ka da Fatou Miracle ya da na mituka na ye ya zalaka wapi na mituka ye tango ya bana ko tempo da 25 aza déjà dans monde de comédie kala bana théâtre kala 25 aza déjà dans monde de comédie ayaka na mutuka te pona nini po muto ya na mutuka na bango nyonso Fatou Miracle oto yebi yo za lo kuta Zuma lo kuta mabe vraiment yo kanzo buba biso buba biso te ona série wana za lubuma ako mema porteur auta pepe ozomona tozwi 27 ans ya Davina Apwa femme mariée voilà mère de 2 enfants Davina mwasi indien maman Lopango maman tout est accompli toye kozwa ya sisi chez les parents sisi toye na 55 ans na bango na 55 ans Davina mwasa libala vraiment madame indienne maman Lopango maman na jeep maman tout accompli maman ya voyage femme mariée mère de 2 enfants to est-ce que kozwa ya sisi likangwa mundele musu akobalaka ete loba ta petit chéri likango esone likangwa mundele ya sisi likangwa mundele mwana zate ya mundi oyaya voilà mundibu mwana zate likanga mundibu mutuka eza te lopango eza te sikoyo bokoluka bosala comparaison bofinga ya tete yo kolinga ofinga demer zoba na nini soba makasi nde eza yo ntango yo ye aza koloba ke vie silasi afutelaka ndako ya $1200 voilà oza moyibi mama oyo ye aza lokuta na kosa o te vie silasi akoki kofuta ndako ya $1200 te na oloba na yo mais nga nasali badécouvert na ngai bayebisi nga keti lelo azalaka chez les parents ozomona tala sikoyo balingi bajongle biso nga aza vie nanga commissionnaire vie nanga commissionnaire abenga lobi abinanga epeti nanga toza kuti na sitasi apo nabisekekeve nalingi su bakoto te nalingi nazonga nanga bakoto balingwala babo marché nayebisi nga binanga si eza na lupango moko awa baoteka na sitas nabi na sitas kota banjora abi tout près kaka ya banjora bapembeni wana kaka ngai wana po banani wana okutu fi nga sala théâtre bona bonga bia bon ndena ya kozwa source information eza lupanga ba vie silence baoteka siko vie silence alinga ke somba appartement na poto na bandeko na ye bayokani asomba appartement na poto bateki awa aloba siko mundibu wana mutu asali na sombeli ye bokosa biso te nga azali nazwaka soki mundibu kutu ye moko asomba te bomosombela ye nga nazwaka information na source nga oya kotrembele nga te okointimide ngai te nga baintimidaka ngai te nga nayaka nazwaka information na source ozomona aolinga sikoyo ke neti o mundibu wana asombeli nga lupango asombeli nga appartement na poto nzoka lokuta nzoka lupango ya sitas nde ezotekama baopesa ye mbongo ndambu yanga biake eluka ata mwa eloko ne mwa $20,000 na nini na France so mutu atrafique ye mama tane tobimisi yango na poisson bokosa bato eza te voilà merci beaucoup moye okosa bato eza te parce que awa vérité nde makambo Jean Mboso na kata France Mayaya chérie je te salue Nicole Makalou mwasi ya bébé je te salue aussi et pourquoi pas Agile Kapende père double na mère double na kata Belgique wana Frida Konika bambote na bino ebele en tout cas tosaka musala nde toyokanaki Bianca Zanga lelo tolobake etute kota parce que muta obanga mutu awa azate Davina Apwa 2 mois yango tozokende miniature kita mata ba artiste comédien ba malade ba artiste comédien ba kufi ba musicien bazokufa ba porte-parole ba musicien bazokufa mais Davina Apwa aolonga na actualité te pourquoi mutu ana makambu te zana biso le mobo obi mère na biso Mimi Chikeva molimo epima na kimia mère apezaka makasi pembe na président ya président maman président Ali Ipupa Mile Cheke la mère de Cheke Mimi Chikeva mais Davina zaka na actualité voilà
Davina, on n'aime pas le pays comme ça. Non, yebisayo. Ok. Mouto a pesakate. Davina Mouto a pesakate. 2 mois. Davina kangi internet 2 mois. A kangi internet 2 mois. Voilà. Et bon, on se convie si la chibotie wapi. Ok. Tala nebo komisi Davina anniversaire avec Silasi. Ya tete kemba na yo. Voilà. Okoyoka soni. Na mo bino ne kumana. Ngai sona loka bango mena ka soni. Ok. Ba Davina ba babola bango loka ne ba babola be kumani te na ba etete. Ba etete ba babola bango ya ko babola ya ko tokisa ya ko ite ya ko tumba. Na ba forme nyonso. Ozomona siko bamona mwana moko ya mukembo ye Davina mono bababola te mais ene ayemba moko vraiment mama tout abala ye olemo lukela ta ya sisi bomona ta mundele wana ba uniforme yango wana kamite so tie na mai komo katana bana boso ba uniforme libala te e wumeli makasi si lelo na ndako 2 ans mais bozo ya kaka kotuka mutu alalaka na mobali ne na mbete voilà chaque jour ntongo midi pourquoi faut mon baso ba toule faut mon ka baso ba linga mi ba ninga bazara mi bali na bango te na bandako ba yaki coquette na bote image ba le sili do ya teta lobi ke pona nini te coquette ba matia ke minatira wa loba kite Davina ya loba pona nini bon coquette à Davina OK coquette sera ko répondre bango te parce que coquette aki na mo aneno ya bébé moi calculer bango ezate aibika kene eza bongo nyonga ti coquette ana loba te ana loba na epeti OK ana loba ko pa abano seka bango ba propos ba oya nango eza ya sensité siko Davina la kisi bino kenga na ma kokote nga oye na ye voilà oye to ye moi ça biso sortie médiatique ni na mabe o Davina loba ki wana vraiment sortie médiatique à ma béni au Davina lobby moi na basali sortie médiatique ni na mabe ceux qui mutazo reconnaître valeur à mutu alobi que moi ça zo mériter face à ta ministre et subi le place ni mais bino bo que no luka place ni so bo tia ya sisi gourmet ça so gourmet sa kalamu bo tieye vraiment on est ngana ebi Belvine ngaza bongo aza ambassadeur de la paix ambassadrice nyonso tuka ndenge moko nayebi aza ministre ya défense nayebi Belvine aza première dame na biso na mokili na biso famille libota na bino mpe bokeluka na mokili na bino so bokotia sisi nani so botia likiliki bino kaka voice oyo après tozonga na nsima parce que voice oyo eza question na pose yo mbala moko o répondre nga parce que bato ebele bakoma oya na internet na semblant ofingaki olobaki ba n'importe quoi lelo okoma okumisa mutu wana na sentiment na sembla to tia na voice oyo ezaka question eza pe question na poser o répondre ngamba moto yoka. Regardez ce qui va se passer ici. Dans une moyen de cause à conflit avec silence Nzambe. Silence Nzambe mututé. Les questions silence Nzambe mututé. Dans une moyen de cause à conflit avec silence Nzambe. Silence Nzambe mututé. Les questions silence Nzambe mututé. Voilà. Toyoki voice eza Zuma mutazo loba boye impression na eza nini bien kaza omela zongisa bien kazanga omela zongisa ce qui va se passer ici voilà une moyen de cause à conflit avec silence Nzambe silence Nzambe mututé les questions silence Nzambe mututé dans une moyen de cause à conflit avec silence Nzambe silence Nzambe mututé voilà Zuma voilà Zuma wapi Zuma a changé maloba Zuma oza motema mabe leke tu anzama mutu te leke tu anzama mutu te obika memela Belvine saki si amemela la patron na saki si toyebi mwana mobali oyo ya piatoro ya ngoto bobo aye na basortie médiatique ya lokuta alobi turo mpenza fo Belvine akangisanga Zuma azala na posa Belvine akangisa ye okozela yango omoni koko na kokololo na bino oyo babota bapara na oti bakolamuka baye lisu na mokili baboti bamama na bino bamama na bino baboti bino Belvine otikala okangisa yo na vi na ye te sikoyo nyonso wana esala bongo Zuma makala moto likola mituna ona mbonga Belvine apesa okenda kobala mwasi na sali ya bibembe
Mama Zuma. Zuma beti singa mutu posa na longo ya periki. Ok. Na boaka po mutu dege bete linga. Zuma oza mutu alokuta hein. Vraiment. Zuma wana mungongo na yo. Yaye. Lekechu. Ya sisi aza nzamba mutu te. Voilà. Mama belle vie. Oza be preuve. Ok. Oza fin du monde. Yeso lingaya. Ok. Zuma, prépare-toi. Jésus revient bientôt. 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 Zuma oza mutu alokuta. Voilà. Zuma na biloko oyo yo loba. Est-ce que biloko vidéo moi demeure boy kozala? Jamais. Nandimi te. Nandimi yango te peza ta mopete. Pas pena na vidéo moko boya wa. Ba réserve bon de la mère a mémé na nakinga kati. Te. Wapi na nini na sous les palmiers na baobabo so na sulutani. OK. Ba ke lia na mère. Zuma babenga na Zuma ko babengane hein. Mama Zuma finga ne sisi boye. Lekechu yesisa zoba mutu te. Nzambe azan jomba mutu nzamba mutu te. Eza belé hein na cheka moko eza belé parce que biso toloba na ba preuve bozo vivre na batu na sambla ba yeba ke bino makambo loba eza réalité ndote makambo ya lokuta Zuma dessus makambo lokuta eza belé hein Enoch Zuma eza belé vraiment to yoka voilà lekecho sila nzamba mutute yozo moyo lokoza confirme ke wi sila nzamba mutute lekecho sila nzamba mutute aussi beaucoup. Regardez ce qui va se passer ici. Belvi la patronne. Oh Miss Lolo. Ah, ndeko moi si geste au sali et prouver que olinga biso. Merci beaucoup. Merci vraiment. Belvi la patronne. Ah, ndeko moi si geste au sali et prouver que olinga biso. Voilà. Déjà vraiment moulaye hein, pour comprendre biso. To komi siko neta po. Belvi quand nous te rekawala jamais. Alinga wa mingi. E bana mama baba tu nyonso. Et là problème te na linga na yo. Et là bien la photo. Voilà les ketu siko, les ketu. Ongai. Les ketu. No yoka. Les ketu. Ongai Enoch. Zangate, il va tout à ma belle, notre solo. Tu sais, dans la vie, être ingrat, parce que vous êtes des ingrates. Et Miss Lolo aza ingrate. Zela. Zoom na vous allez faire moi pitch. J'ai mal au cœur. J'ai mal au cœur. Franchement. Et franchement. Miss Lolo. Belle vie de Rolanga moi aussi. La patronne. Geste au sali. Voilà. Donc vous avez pas reconnaissance. La patronne. Belle vie Kandi. Obana makambo liboso na bango nyonso. Voilà. Ah vesila so na batute. Ya tete oyo kabiloko, yoka biloko. Ah il faut luka mena ma meju. Menu. Kana tena lukango. Il faut lukango. Il faut lukango Pamela makila ya minu na zo afele pa kaki. On a lukango, j'espère ezali. Ngana za na archive hein, na bomba. Na koko fina a boyoka. Ngana za na archive boyoka na fina. Boyoka. Maman millionnaire. T'as compris? La reine Isabelle. Oh maman tout a compris. Maman tout a compris. Naza na archive ne bon. Maman tout est accompli. Laetitia Mwamba lelo amemi ngambu parce que asalela ki son ya madame Belleville ngape na salela ki songo tokoko yokango après tozongi sim na muke na sima parce que batu baolinga balobela Belleville te bakumisa Belleville te par rapport à quoi Belleville aza artiste et comédienne na biso
na Congo awa so asali eloko bien faut tozala fier na ye parce que aza fruit na biso ba congolaise ba nigérien te bato ba okesalele lokumu ba sénégalaise te ezalaka biso boyo yokana nous son o rasalela ki madame Belleville na mona ki pe Laetitia Mwamba asali yango meto moni bazo attaquer Laetitia Mwamba makasi na ofinga ye tokozonga na sima son oyo bibisa moi pona batina mapepe pona batina malamu anoki sambula pona mutu nyonso butu ekoma pona tout le monde tango etana pona mutu nyonso akabola te ke o aza mosantu azwa moi na ye moko aza mutu masumu azwa moi na ye moko kana sali oni yebisama ngai nana nyongo tu me reproches de quelque chose vas-y toyoki to bandela kona bibisa moi pona batina mapepe pona batina malamu anoki sambula pona mutu nyonso butu ekoma pona tout le monde tango etana pona mutu nyonso voilà voilà eza son oyo bato baosalela mikolo oyo mais tomoni Laetitia Mwamba asalika son oyo mais ecréer problème Bianca Zanga ecréer mpenza désordre toyeba te bolamu ya Belleville balobela Belleville bolamu te pourquoi yaya obe eloko Belleville alobi c'est très capital voilà nzambo alolo abimisaka moi mpona moto nyonso moi ebimaka mpona moto nyonso merle buto tika ebima mpona moto nyonso te obi na vie foza moteya mabe voilà na vie vraiment fozaka moteya mabe moi ebima mpona moto nyonso nzambe aponaka te ndoki o mosantu o moyesu te nganga o sirene biso tu tozwa moi moko voilà. mais ya Belleville pourquoi epesa bino keto voilà. pourquoi ya bino kaka ekoma ya pasi na motema ya soni boye mona bata muki asala bino nini tala lelo nde bino monde bozobima na poasa bozomitubela kaka bino moko nga kutu nakanisaka misu lelo ndenge awanganaka alobi ye azwa ata infra ya Belleville te misu ya bibanda botama alia ata 1000 francs Belleville te mais tala lelo tala lelo voice nekangi misu lelo na kingo voice écoute tes vidéos Miss Lolo il faut qu'on repentir bosalaka vraiment ba repentance na vie na bino botamboli mabe est-ce que la vidéo oyo bino boko ya vidéo moya ya msiyambe ata vraiment boko bimisa vidéo mo bata ya Prince Luamba ya boye pona nini boza ba ingrati na niveau oyo yes si oza na bato te vraiment benga na bango ko benga na bango hein si bazo mérité te benga na bango benga na bango vraiment awa tomonaki awa kaka sorti makambo ebimaka awa o vie silasa alobi tosa kimia yalingi rankini te pouf mbila mama achangea la patrona Belleville kandi mwasi kitoko mudangolo voilà oza na bato te voilà yesi oza na bato te oza na miyibi yesi aza na miyibi aza na bato te aza na miyibi demer akosi te makambo demer alobi makambo ya solo yango tozomona baza bato aswafi bato baintérêt bashai na bango bayaka kosalaka propagande te ya sisi bayaka nde koseka yo kotyola yo bato bafingaka yo bota te kisita bango moko kaka comment c'est possible eloko oyo nayebi question nalobi nango ndeko nalobi na ndeko nanga soki nalobi na mama nanga eloko mama nanga alinga baloba nango te ndeko nanga alinga baloba na ye yango te so balobi na ye kochoke ye mais bango bayaka kaka korapelaka ye kaka eloko wana ezaka di ya nini eza bango moko basekaka ye bango moko ma basekaka ye otala koto mama botana pede mama botana nganga modele yaka okumisa ngo nzoka ye mo mtasekaka ye o babuka mi na Afrique du Sud kuna ndenge moko tato abala la sala bibembe ndenge moko siko boyaka kosela ke boyaka koselaka bato makambo mpona nini boza mabe boza malamu te bino obina biloko abopa mais si singa na makasa tourne tant oyoka ba voice abona oyoka makambo ko adorer Belleville Zuma yo nzoka ayekuta na kama te Zuma ko yo kuto kama niveau amema na saki ya mema saki penza surtout na tournage
Zuma, yo mema na sac ya gouti ya chocolat, na pela couleur à sac ya chocolat ya goussi, au mema ya belle vie. Voilà. Moyo finga Zuma, kalikile na lute ya mwasi na zolo ka jouer à kicker Zuma. Bon ça moula ya mwasi no kena yena bote chez nous ba bende makoni. Si. OK. Mozo na ngoya te ba ko finga batu. Ngaso na loka bino mena sila maka. Voilà. Après avoir son habit que na dora ka mutu moko boy. Na ko finga mutane bino ba ko finga belle vite. En tout cas bato la bisi bino ko nzamba lola pambola bango. Amen. Bato ba ina biloko nzamba lola zone sabine bele alongola 10 ans. Tout na bango nyonso abakisela yo. Voilà. Parce que bon, ils soni Pamela, ils soni ma bête ko talisa na mokili ke comment yo ko comme niveau ko maltote mutu nzoka mutango adorai. Voilà, très bien. Zuma. Tendresse. Tu connais ça va na foufou là. Voilà les conséquences des foufou de là. Pour ça qu'on perdre bino na ba vidéo. Le kangi bino. Bon ma ba na ba supermarché. Bango hein. Ya. Bon que na ba na ba supermarché, ba na ba lia ba yogurt. Ba na ba lia ba chips. Tu connais ça ba na chama ko tento ko kate chips ka pamba. Tu connais ça ba na poso na foufou là ma bé. Zuma, yo sa muto ko vana te volo bana belle vie yo Zuma. Vraiment. Le problème c'est ça. Il a ka soni ça la soni soit lipeka. Eza soit lipeka. Si. Makasi hein. Azana c'était baga c'était baga bile ki nanga Zuma ko bomona soit munoko. Akoko bomona soit lipeka. Tomoni moko akimi hein. Moi c'est fifi omona na te. Akoya te. Akenda opio. Yé déjà ça loba kanga akoya te. Ah, akenda. Oh. Azana ya kolala. Famille la belle famille là si ma pesa qui ni oh. Belle famille là si ma pesa qui est déjà mise en garde. Alali. Soka eba benga ndako ya fifi oyata. Mami tuna no luka ngalobi oh ba mi benga ki belombe cc. Ba ke wapi o ba omona na circulation te. Ba oyate. Ah oui, ate. Tato sala rassemble te Pamela. Makamsu tolo babo mokile se kamenzo ka tolo makamba solo. Ozo mona ngai lone ya zabolo lelo na bikela lobela belle vite na famille bota. Ya na silami. Na vana ndako na biso na silami na kangi munoko. Très bien. Pour ça lelo la bikena ba no critiquer belle vue abiloko nyato ezongela. Ezongela ko attraper yo. Pourquoi attraper on bazaka zo bataza la juste été. Lelo na ko za pe place moko boye fongo la pe ya famille bota boye e kangeli nga pe porte. Bozala ka vrai atane bo akota vie Silas. Bozala ka vrai. Ya teta lobi ke bino nde bo finga Silas na bango bozo traiter soki ba façon nini ndenge bo lingi lelo oyo peut-être okoko ke ko luka pe musala oke ko zwango ka na famille. Eh ba mona ngate jamais. Ezaka na famille ya vie Silas na famille ya pechaka te na famille ya dina na te. Nazo yebiso mukolo moko teta na lesa likolo. Papa nanga na sama be na mweska bakunda papa nanga te. Na ba likamba solo famille so kana mokilo eza vie Silas. Ya tete na kufa mpia kana koma mandia na senga mbongo na nzela. Na mokina ba na ya te. Na lobi likamba solo nzamba lola témoin. Omoni nga bato bazaka mitema mabe. Pamela, omoni nga muto asunga bato. Pamela to zaka moto discuter. Na ke na kanda te mo sa vani ate. Na zaye mo bona mpia kana mbongo te Pamela ya sumi fufu to lié. Eno ka somi bloko to le lipi na somi mai to melisa miga amba kabenga transport ba mamulu ba jema ibele wana Pamela bola mo kontaka bola mo gangaka na vie moto apesa ata mai ya sisi yo za moto ko finga belle vie batu ba ko finga belle vie te ata yo vraiment ya tete yo na mbana na yo za moto ko finga belle vie yo na vie na enveloppe akaki o za ka ngona kinga katiti apa kinga katiti yo za mo ka belle vie. Mais yo zam de finga belle vie ma yo ya tete logique des choses yango faut te Ernest tu m'as fait quitter ba kaleson yango vraiment gratitude de suka pa ba mike ba quitter kaleson hein yo mo za mutu ma bo ko vendre to lo bana batu yo ya sisi yo ka sans valeur te yo mo za $1 couper lisusu Merci beaucoup Bianca to komi na suka émission na biso batu ba retenir nini une émission lelo batu ba retenir ya sisi aza $1 coupé
napesi mbote na nga na mettre platini na mona otika bana na entraînement voilà ozomona na soma ya c'est que yo pe no la mettre platini no pembeni oyo akomeka akobeta ezali awa ozomona naoloba nga nazala dipine nga na dipine ya sire wana sembla nga azala na dipine général pazali bianka zanga oyoki te défi oyo dipine apesi alobi ke fo babunda na stade des martyrs Thérèse faut babunda na 7e bagarre ya bunda na tendresse ozondeni merci dipine eloko wana na ko soutenir ba paquet mai ngam no ya nango si nga ba paquet ba jus eloko yo dipine lobby il faut 7e bagarre beta no ya tété OK abeti ya tété abeti mwana ya tété comment bino mutu ko 7e bagarre yo ya tété obanga été voilà 7e bagarre bundule makambo ebele abundele koza ingrate abundele makambo ebele 7e bagarre salela ye pamela tika na yo loba babe pamba OK mot de la fin na to suki lelo awa pour émission lelo mot de la fin na ngai pour émission ya lelo surtout bango nyonso bana na SCC ekumani bango tout baza ba $1 coupé boza sans valeur bino nya tout amukamata ezate ezate bambote yana na pesi na vie na ngai Tito da Costa na pesi na mauvais propre Jean-Paul Kapinga motema maman Nasi. Un grand merci à Diana Banaka motema Rodrigue Bangala et Jenny Lema Aquarium et Kilo à Congo du Fabel. Merci à Sarah Lema. Et merci beaucoup Doris Mwambani Kisoka Rosimbu International Kabobo Armeline Tumba Nenen Dimi la brésilienne Patiti Tengemis Magola Patrona, merci à toi, tonton Grace, Nick Bams de Brazzaville, Chico Sana, Chaco, Bambote Nabino, vraiment, Yango Wana, tonton Grace, Sokinza Bazongi, Tokokuta, un grand merci à Dipine, merci à Enoch Luzolo, Azaki derrière la caméra, moi, la star, Aza Star, et joyeux anniversaire à toi, Enoch Luzolo. Voilà, merci beaucoup, to komi vraiment na suka émission na biso, bo s'abonner, bo liker, bo partager vidéo, vraiment bo abonner na biso ya kilelo, bo lali moi muke bo lamuka et ko ça biso vraiment bien so bo lali bo mona ba tantine liboso na bino te bo lamuka vraiment et ça la biso bien. Merci beaucoup na papa Faustin Ngombo de Bruxelles, maman BBCG, la maman qui dérange, regarde ngo ma garçon Paris, ma yaya chérie na Katia France, Jeanne Mboso je te sali, mon oncle Gilles Kapende, père double na mère double Frida Konika na Katia Belgique wana na Bruxelles, bambote na bino ebele, Nicole Makalu moi si à bébé Nicole Makal moi si à bébé bambote no pe ebele et pourquoi pas à Tantine Mboso Donnel je te salue aussi mon petit frère je te salue na Katia France wana bambote na bino ebele en tout cas bo s'abonner bo liker bo partager vidéo vraiment et que ça la biso bien. Merci beaucoup na yemoko Poutine de l'écriture autorité morale ya ba comédien nyonso c'est Belgique candidat patrona mama koma mama YouTube studio na bango so batangi kombo na ete YouTube studio et komona bango te. Merci beaucoup Poutine na film akitoko tcheli biso assumé to consommer assumé vraiment et que ça la biso bien makasi. Joyeux anniversaire ya Enoch Luzolo mon caméraman to sa musala kande to yo kanaki Samika amba je te salue aussi bato nyoso ba otuna Samika kenda wapi Samika kenda ki wapi Samika zaki MP malade maintenant ça va santé zongi normal bientôt bomona ye azongela musala na ye comme d'habitude ndeto mesana bomona biso lisuna trio na biso otozala nango biso misatu vraiment boyebi ke sala abino bien makasi. Merci beaucoup na batonto ya famille Bota Mobimba Batantine Dipine je te salue aussi en tout cas merci beaucoup na bino nyonso. Maria Longombo, je te salue ma petite sœur, tu sais que je t'aime beaucoup. Dada International, je te salue aussi. Maman Top, je te salue. Maman Aziza, Maman Étoile, Maman Milo, en tout cas, bino nyonso bambote la bino ebele. Wesley Junior, tonton Patrick. Bo liker, bo partager vidéo. Président d'Acosta, coach Yonde Makara. Respect na Keti. Bambote na ebele, merci. Na Kenny. Bye.